bande konanga na pesi bino ba bonjour na bino ba bonsoir escanion so ezwami bino ezalinga ywa bino mama Nick mama Tolia ba mama mama Tolia ba mama ayeli susu mokona lelo bande konanga po teto beta to batsa implice ba mama bokota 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 to beta sete to batsa implice lelo lisolo na eko memena bino bande konanga totali ngai na bino bandeko oyezo leka na Facebook semeki na ilolenge bazo swa na devant monde entier semeki akangi semeki na ye na mbanda semeki akangi mwasi ya yaya na ye na mbanda pesi mwana na ye kamera po eta simba filme bandeko na ngai nazo partager ba video o afin que to beta setenga na bino na kolaksa bino ba video o bokota la bino moko na miso bande konangai. Eske biso nos tona ba semeki na bandak biso toza ba sa mabala. Lelo semeki soka yo kui soupçon moko ke, mwasi ya ndeko na yo abimaka. Na ndeko moko. Esengeli semeki yo kola ano libanda, po ito zelaga semeki na yo wana. Po ito kangay na kamero, simbi kamero zo zela. Olubi ya na nga zo sale loko moko te, lokwa ya zo sale loko mote, nga moko esengeli fona kende. Na kende pona filme mwasi ya yana ngai. Buta la ndeko oya mwasi na kamera na yake ko filme mwasi ya yana ye. Alobi ete akuti mwasi ya yana ye na mwana mbali moko na kata avuatia bi ete. Mwana mbali wanazalikaka mbanda ya yana ye. Mbanda ndeko na ye bandeko na ngai. Bandeko yango Facebook oyo bandeko. En plus bazo swana plein air. En plein air bandeko na ngai. Bazo swana na prince na kati ya prince bande bota lolenge to bebi samboka batamindele so boko swana boko ke swana ngota na ndako ya na yote boke yiku na bovandi ya fami po boza fami bovandi ya fami bande konangai tukumi so tonu ba problem na biso tukumi onje bat moko to zangi position eh bande ko tukumi onje bat moko tukumi mitu ezo sala lisusu te ba mama nangai tozo kende wapi bota la semeki oyo lolenge alobika kakangi mwasi ya yana ye na makangu a filmé devant monde entier yango bande konanga na rutuni hein tozo kende wapi na zote la bino video oyo bino bokota la bongo na suka ba mama bino bokolo ba semeki oyo asali malam ou bien asali mabe bande konalobi ete tozo kende wapi na ba comportement ya bizarre na communauté na biso semeki soki ozui semeki non a problème asa mwa se na yo bokeyi bo vandele problème a famille afin que bo zwa solution fait que bana baza na kat e bande konanga na zote la bino bo yo ka semi lo lele bazo swa na matata semeki na ye botala bo jana te la bino volume bo excusez nga na te volume où est-ce qu'ils aient un anzo luka vidéo en gros non plus ou à bien où est-ce qu'ils aient un bande konangai vraiment ma cambo sur le cas la communauté n'a biso bande konangai ils ont sungate botala c'est meki wana semeki asala voiture nazo ke musala mwasi ya yana ye ndeko mwasi mobali ya bimina voiture tela semeki asala nda semeki ala na mbanda nde ya yana ye siko oya zola ndara simeza mwasi ya yaya. Na prince ya bande bakangi nzela ba voiture ele kate po bango bazo swa na makamuna mwa privé famille.
Bato no suna karate ba ebi asaki ndumba se meki. Soni, komunote na biso ndeye batuba biso utomela ba maya mabe. C'est mes cousins Bamba, pardon. Bandego, na prince, bazo soit na prince Bandego. Ba seme gna seme ke ba sana bana lo bana wa ma Philomène et seme ba def ba bate la ya bande ko ba ngwa mobali mais azo bate ndeko ba ngwa te ya kanse azo sambusa. Azo sambo sa mwa se ya na yendo kana muta zo sambo na kati za ndeko mobali muta zo sambo. Siko makangwa kiti na esope makangwa mwa solo swa lukutanga na bino bandeko to evite. Kaka yemo mwa sasa na fuati muta ebi. Asa d'accord, hein? De quoi mobile fallait rester le colère moi sur. Asa moi ça libale, hein? Moi sur. Nesse meki albi amonya zaika posa kangara ina mbanda kanga semeki nina mbanda po anzima po alobana ndeko na mobali ndeko mobali anzima gate bandeko na ngai en plus bazo swana na pieto esika bat baleka ka forma pena prince ya bandeko na ngai. Ma maman est congolaise, tout ça va bien. Tout ce qui est dans la bande, c'est que vous avez une bonne chose. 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 Vous avez filmé. Alors, vous avez une bonne chose. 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 Vous avez voici pour les cannabis, ils en Suisse, mbila royamba la mort, dans 5 minutes, mbila au kitawana. Vraiment, hein, mboka bata mindele, bo sa kanela mboka mindele, bo ezo sungate. Ba maman nangai na kati na nou video oyo, poto beta nan, c'était pour ba soigner mingi, ba bimisi maloba mingi. Ba maman nangai na otou na ka question moko. Biso nyonso tozana ba semeki bandeko soki ba mama o bozola ndangai soki kweli yo ozana ndeko mobali ngape mama ni nana bandeko mibali soki kweli yo babike ndeko no mobali ba lobina mwasi ndeko no ete mwasi ona trompa ka ndeko no mama nangai siko zola ndanga yo po kolata o kolata position no kwa mama na biso onde ngalati o kozana position ni mama yo po kokendeka mbala moko zwa kamera po eto bomba ma o landela ka semeki na yo. Pour être filmé, pour être ensemble, ça y est, mon dante, moi si andeko na wana sala akindumba, ba maman nanga, est-ce que ndeko o asali malamu, ou bien asali ma belle, ou l'anga filmé, se meki na ye, ba maman, ba maman, et tant que se meki o babi ete bakanye na mobali, pe papa, mobali on pa kiti,
Tata bato ki sonne ba akimi na ye. Akimi na makolo totali na video. Ngana binoto moni mwa mbala batabimi. Akiti na ye. Akimi. Siko mwana mobali oyo. Soki fa papa ya ndako ayeba ki apesa ki nzela ke mwasi na ye. Ake neko tika tonton oyo. Soki tonton oyo lelenge semeka biye taza makango. Ya semeki na ye. Soki papa ya ndako. Apesa ki nzela mwasi na ye wana. Ubiya za kamaradi ya mobali na ye. Umoni ke semeki. Oyo zo ganga kom so kangi mwa sa ndeko no ndumba obelele o fingi ya saki ndumba partout. Wepite ko za la probleme na ndeko no mobali. Eske ndeko nanga oya mwa si mama ozo filme so mama ani ozo filme. Opesi mwa anwa filmaka. Pwete o sambo sa ndeko na yo. Yo zo kantake ozo sambo sa semeki no ndeko nanga ya mwa si. Ozo sambo sa semeki na yo te. Ozo sambo sa ndeko na mobali ya zanandako. Paske malubi ete na couple 1 plus 1 egal 1. Soki moni ete ba mama nanga, soki tozo mwona ba ndeko na biso, basa na basi moko basa ba osa bondumba. Esengeli ko kende na ndako ndeko na yo. Ko vandi sa ndeko na mesa, afenke bo sola na ndeko na yo. Soki ndeko na yo, aboyi na yeko yo katika ye. Paske za kuple na bango. Eba ndeko na ngai. Tango ba lingana ki, mama nanga yo semeki yo, yo zala kite na kuple na bango. Ebeba, ebo nga itali ndeko na yo mobali. Wepi ba couple mingi yo tozo mwa na poto, ba couple mingi za mwa wakufa ya. Yo mwona ka mwa sambel ba simba ni wepite kontra nini, pa mwa bale mwa sambel nini ba solo la ki na couple na mwamo. Ta msupe ndeko na mwabali biye, boli mbisa nga. Ta msupe papa wana nanda kunzo kyo sala resute. Ta msupe mwona makambu bele zo leka na poto. Makambu teli me bele zo leka ana poto. Makambu oye leka na frikte ana poto tozo mwona ngo. Msupe mwona pe mwabali, nzo kyo amibale sala rate. Mwona pa pesa mwa sina enze la. Apesa mwasi na enze la salaka lolongo olingi. Izo na basi mwasi wakosa mwabali na za maladi mwako ya nzoto. Me mwasi na etanki ya zana nzoto na eza moto moto. Akukana ite kenafana mwabali tosa lukwa totala na kayana leki. Yanguzo mwana ndeko oa mwasi totali semeki. Abiete ndeko na ngayi ebi onke yosa haki ndumba lo baka tote na kisi. Emba mama na ngayi. Tenguzo mwana ndeko na zolo ba na ite. Ndeko na zolo ba tiki. Me ilibala mwaba mwami baleti. Mais pour nani ba semeki mingi tolika kokota na mabala ya bandeko na biso. Pour nani semeki sikoyo ndeko na mobali. Omoni te yozo bo mandeko na yo. Yango tozo mona tele ba liwe belele kana communauté na biso. Tele ma ba dege sikoyo ndeko na yo. Suki lo lengo ba ete ba ayoka kasango. Ndeko na mobali mona vani na ndeko yibi nete tam supi ndeko no awa tomona ba bandeko na so mibali mingi bazana ba maladi. Bana mibali mingi bazana ba tension, bazokwe ba AVC, bazana tele ma maladi ya ndenge na ndenge. Musu mwa mbala batu azoka basangoke mwasi na ye asala kabondumba me azo yoka lokola moni na yete lokola moni na misu te lingine eko nzima te me mama na ngai tango yo filme pote ndeko na mobali ya mona ifale video o ninge ko kenango na ndenga secret o kenan ndeko vandisi fami na yo o lakisi oyo filme siko yo zio te na Facebook ezo ko zo sambusa ozo sambusa ndeko na mobali te yo zo mona kenazo zo sambusa mwasi o poza ndumba. Ozo sambo sakara mwa seme ki na yote. Ndeko nou pa mobali, azal ukola o sambo siye, on dira bimi mobali te. Po mobali tango yo zana mwa si. Tango mwa si na yo akumiko keneko bimali banda. Ko luka basi suru mi bali li banda. Biso basi e, toko afama ba ndumba te. Preske, suru mwani mwa sa so sara ba ndumba. E rek pesa kana ba papa, mama nangayi. O vandi poteli si mate, po ndeko nou. Po olobi ope bie, ndeko a mwa soba ndeko yako pesa oba sango. A chaque fois on va que ndeko na yo mobali azana ndako na osa bondumba. Obi ba couple mingi bat ba banda bondumba za mibali. Mobali soko tellement sala bondumba, sel bondumba nyoko li mwasi tellement na ndako eh. Obi soko koma tu kwa mwasi. Tamu mwasi ba ndako ko tomboka ba bitamu mwasi sala bondumba ya balba. Même dia ba ko ka nga mwasi te. Ndeko na ba mama boli mbisa na kote na nga mwasi o te boli mbisa ngai. Na semeki oyo asali mabe akoka ko filmer semeki na yete devant en plein air batou nyonso ces mecs oyo oyo ba acte oyo le kana fri biso to vana poto foto tous à la vraiment na manière moko ko batou ces mecs oyo abimi lokola nyama abimi lokola mutute na kote boli mbisa ngande ko to boite mo so so sa bondumba eza pe ma be so sa bondumba wana eza vie privée na bango ba ko ko bimisa ngana Facebook te ba lobi te bilamba ya salité ya famille ba sokola ngana famille ba ka oyo ko sambusa. Suki semeki na hote na Facebook. Yozo mwona. Lokobi engana sa mama Afrika. Biso ba Afrika nito sakana rate. Pona le sandeko na mwabali.
ndeko no mobala sana danger bandeko nanga tozo tso to tana miso bonzoto comme ça to mwa ah maman o asali bien vraiment ala tsika za yanke vraiment akangi seme ki na mbanda to tali na miso molimo eza lokwa bazo ko teka ndeko no mobala eza lokwa bazo zo ndeko mobala bazo teka ina liwa bandeko papa o ye mobala fa na ndako tom so dike mwa sina yoka basa mwa bia ena mba jalousie tom so papa zo zo mwa sina kwa mwa sina za fidèle. Papa, tu me sens sur moi, c'est fidèle. Mais du coup, papa, quand vous vendez, n'anda, vous n'êtes na Facebook, et zoleka, bakangi mobile naie, pardon, bakangi moi, naie, na mobile moko. Bon, mais t'es que bande de tozo sungate, et ça tozo panza, et ça le gozo pour mande, qu'on a mobile, c'est qu'à vendre. Et bon, ma coute, yon de quoi, moi, c'est pour lui, on y n'a rendez qu'on a eu. Kende, pande, qu'on a moi, c'est qu'on a eu mobile, on s'en le retard pour mayoté. Bouka ta porte le kota, vanisan de kona mobali. Loba na ye vérité. Souki yo filmaki, zwa vidéo wana filmaki. Ola san de kona mobali. Tala nde kona ngai. Po to garde fi na yo, oza la vivant. Tala mwa so zara na epo zo maladi te. Mwa so sara bundumba isala. Yana le kite. Balo baka ba yen, soutou mi soba na basi na bando gamso mbali kure le kaka. Ou fon san de kona mobali, boko so la kure ko le ka. Boko so lola bien, boko so lola bien, bande kona bo limbi sangai. Bolimbi sanga message zo leka bolimbi sanga bande konanga po ekosunga te ba acte ko biso ba afrika ba mama ba afrika to salaka to salaka bitil mo biso afrika de liko eh c'est mec li kamo nde kona mobali biso to zo ngwa me bande ko ba sia ba afrika kana nde to ba ngwa lingana ki yo zala ki mama nanga yo ebi ba secret ni ko le kana nda kuna bango to ma koloba eh nde konanga mobali batye na kisi pourquoi zo yok makambo oyo sangwe panzani moso na zandumba moso na sala comme ça nde konanga mama na ngai falo benga nde konanga mobali o tu na ye est-ce que nde konanga mobali obeke nde ko mobali obeke moi sina zo na nde na mo mbali moko na kata voiti eh yom to pesa ki autorisation a me me peut-être que tika inole to moni mama na lobi abina zo ke ko tika ye na gar alo bezane mobali na ngati na ko tika na gar seme kabika ndumba azaka mobali na yo bande konangai to bavuma kobongisa soko kene ko kanga ina hotel bazaki mitakala tozomona ba mitakala belezo tamo na ba Facebook tozomona basi misuba okanga baona ba mbetu soko kanga ki kutu seme ki nona mbetu bazaki eh bolumbu to comprendre ndeko nanga mama nangai me acto sa lozo la sa vama ozo la sa ndeko nanga mwa silimbi sanga mama ok filme seme ki na yo ok oza na to nga mama ni no pesa o raison toza na to oza oza li acto mwa weza la gate. Osali acte mon maman, obimina kwa mutu mwa fana na zamba. Po yo famosa civilisé, maman osa civilisé. Okwe ko sambu sa seme ki no boete. Yo zo mwono zo sambu sa seme ki na yo, po te olobi okangye na mobali. Me mobali nana bazana kata hotel te. Bazana kata hotel te, bongo siko mwa si osu kaza alobi verite. Omoni ke ndeko nanga yo simba ki kamera na mwano, okuma na to. Ta musupe ndeko nanga yo simba ki kamera na mwano, ko oza pena rezo. Omoni ke rezo na oper drago, okuma na to. Eh ben ndeko nanga. Tu me donnes ba semer qui n'abisso. Tu n'as pas problème n'abisso. Tu n'as pas qu'on résoudre le problème dans la famille. Et ça va bien. Au cas bien une déconnant mobile. Au cas bien point de vie une déconnant mobile. Et qu'on s'en va bien. Pour ça, bah moi bien que semer qui doit dans un randumba. Une déconnant mobile a zo la décision te parce que semer qui doit na tiens na kisi. Bah ndeko pourquoi tu le bats à kisi na bolinga baninga. Pourquoi tu tiens à kisi liboso. Mais si son habitude vit ou une déconnant le n'est pas vivre ka. Biso bande kwa basi tulika kwa kote na ba vya bande kwa biso wa mibali bande kwa nanga. Po ezo sungate tangu yoza mwasi. Nazo beta sete na ba oyo nyoso. Boliko kote na ba vya bande kwa nabino ya mibali. Fobotika. Fobotika. Tumona ngo mingi na ba Afrika. Tumona mingi na ba Afrika. Baseme ki mususu. Oko konsale ebo lamu. Lolenge nyoso. Mea kondi mayote. Po ako mwona. Yozo wakaka bo mengwa ndeko na bango. Tuzo mwona ba mamana nga. Awa mingi na poto wa. Na poto awa mibali misuba sala rate. Eza basi mingi bazo simba bandaku. Me mibali misusu, mwana mwasi ni mtasimba bandaku. Me akuka kulubano, famina yetike, famina ngaye, mwani mutalesa nga mwasi. Mutafute la nganyo so mwasi. Po eza dignite ya kuple wana. Yomuna bapapa na baka ngala wami noko. Bapapa mingo basala kate. Po na respe ya mwasi na ye. Awuka ngana emu noko. Akulubati vi prive ya ye na mwasi na ye. Basi semeki. Neko senga bino pardon. Na ba semeki boko ta ba vie privée ya ba ndeko na bino mibali botika bodoze soko zaki na raison comment na to parce que mama tango yo simbi caméra en plein air o kaninzi la ba voiture le kati bozo mo ndeto bebi samboko ba tamindele ba ndeko na nga yo monike o bina za na raison pour na kangiye mais o kangiye na hotel te o kangiye na voiture ba mama na nga vraiment
tant yo zande ko mwa si vanda pe omitali obi oyo na zo sambo sa aza seme ki na ngai bana bazana kati wabi makambo bana bazana kati bande ko na ngai tuli nga koswa na ba fami na public te pa batu bazali po tu, tu respecta ba fami na biso e bande ko na nga foto zana ba respect envers ba fami na biso surtout biso ba frike to zana ba trik moko ezara vraiment dangereux ba frike to na biloko moko ya bizarre bino bozo mwona bozo swana yo seme ki na seme ki bozo mwona bozo swana mwana ko benga bino bale bozo lako ba ndoki bino bozo ba ndoki bino mi bale bozo swana eza lako bozo teka ndeko na bino mobali soki yo ndeko wa mwoso zaki ndeko mwoso na sagesse oza ndeko mwoso na mayele onye ko sambo sa seme ki nona en plein été onye ko sambo sa seme ki nona devant monde entier te po wata bozo ba monde entier ba kota eza lako bozo teka ndeko na mobali bande ko to mona bande ko so minga mibali to mona lolo ba kufa ko ba so so ba Facebook o eh ezo so ngate ezo ko so nde ko na mobali ozo teka e meme o teka devant famille na yo ozo teka devant ba tonio so yo za nde ko mwasi yo ese ne fo bomba nga la zo take yo nde ko mwasi o te mena kamera limbi sa na mama o sali act mo e za rater ozo teka nde ko na mobali ozo teka na zambo ma be pote nde ko na mobali nde ko fia nde ko na mobali za na danger ozo teka ye, esengeli obomba ndeko na yo. Oke, kende na ndako ya ndeko na mobali. Kanga seme kino na kata ndaku. So esengeli bobunda, bobunda na kata ndaku. Eza na sekre na bino wa fami. So esengeli odrese seme kina yo. Oza na droa kende na ndako wa seme kina yo. Po odrese na kata ndaku, bobunda kuna kata ndaku. Mende mama na ngai. Mwene sungite atu oyu. Nabi ete boza misama yo semeki wana. Bino mibali yo semeko kine simba ki kamera. Oza na misama be. Oba ete nzambala kiseke nzambako la sabati wako desoto komsa. Na mwene bokuma kwa sara nila nzambe. Webe nzambala sara nzambaza na batuwa la saba makambu eh. Nzambaza nzambe akula samito za sauvage te. Pwebe ete so za sauvage oko panza. Nzambala sara batuwa za kalme. Nzambe so akula suma kamuna lulengwa ya koswa na te. Akula suno lulengwa zo kine lulunguna semeki na yote. Suri nzambala tsomo makambo. Ma okene nande nga secret. Pote so nande kona mobali. Pote yo sauve nde kona mobali. So zana posa yo sauve nde kona mobali. Mena ko swana te. Ba sova ka mutu na ko swana te na kimia. Ba mama e tozo kende wapi. Totali mama o zo ganga. Na laki nzambala tsa ngai. Misana o misala mabe. Me suri o la tsa ko misala mabe asemeki na yo. Me okulu ba o deva monda nte te. Eza lo ko zo teka nde kona mobali. Ba nde kona biso abasi. Biso ba mama. Biso ba mama. Oto linga ko sambo sa bandeko na biso mibali. Oto yo zo mona zo swani sa ndeko na mobali. Ezo zo swani sa ete. Ezo zo teka ndeko na mobali. Po eto sambo sa ye. Tamo supe mobali ona ko zane makangu na ete. Tamo supe zane vga fwe peka normal eh. Siko eza luko ko bebi sa pe ndeko mobali. Oa kitaki na vwati. Seme ki no azana mobali na ye. Eza oko bebi sa libala ya seme ki na yo. Ya ndeko na mobali. Ozo bebi sa libala. Ya mwana mobali ona kite na vwati. Siko mwana mobali ona kite na vwati. Mwati na ina ndako ako kantani. Bozo mwati mama nanga yuza mutu moko. Ifale kutu oke na tena ndaku na sekre. Obebi sara libala ya semeki na yo. Obebi sara libala ya ndeko no ya mobali. Mwoke nebebi sara libala batu. Soko suba zingi nabawo mwati na mobali teba ndeko na. Tozo mwati kwa mwambale na kiti batu suba utomoni bilongi na e. Mwanda ntie mwani bilongi na e. Mwasi ya ndako kuzwa desizioni. Soko papa wana mobali tema zo kita. Soki mwasi asana mwasi ndako. Mwasi na ndako soka ebatite. Ako ba seke koza bankangu. Sile ya solo ba mama na bomoni pa tozo kende. Tozo baby sa seko baby sa seki motema ma beba ndeko na ngai. Eza ezo sungate ba act o. So ko baby sa libala. Kete ko baby sa ndeko na yo moko. Ko baby sa ba famini yo sote. Mama yo mwono misali bien. O mi mwono filme. Me ezo sungate ba act o ba ndeko na. Ato ba nga kanda nzambe. Na nana mama nik nanzime na teke nzambe mta laksa kyo. Nanzime na ngaite. Po nzambe ala kisabato ba za kalme. Pon zambe tanga zo laksa yo. Ebi e ako laksa yo makamu ya pwete o panza te. Batu on zambe ala tira makambu. Ala sabo pou ba panza ba famia batu te. Pwete ba pes ba zora solusyon. Pona ba zora kimia. Ndeko na ngaye. Siko ndeko na mobali. E sika zali. Siko iba ke ayiba ra. Ayuka raba sanga bi ala tango suba jalouzi. Ba linga ka mwasi na ngaye te. Me ate la ndeko ne foma zo ganga. Webi ndeko mba la kou pike kriz. Bo mwini pate obo mba ndeko na biso. Eba mama na ngaye, to meka kobongisa. Ba act o to sala ngote zo sungate. To banga kana nzambe. So ki seme ki nwa zana problem, nga na kote li seme ki na ote. Pa yote msupo kwa yoko maniki. Poko zo kote la mtasali kwa nduma, to kanyen hotel te. To kanyen deko oya mwasi mama, oya mwasi na hotel te. To kanyen bolumbu, to ba, ba video bele, ba ukanga batu ba bolumbu, ba zo kanga batu na ba hotel. Me yende kwa na mwasi ya kanyen na voatir.
na papa on a besoin de bon mibale. Est-ce que besoin de bon lumbo? Besoin d'abilamba? Attends que tu parles comme ça, mais ça va pas juge. Juge à côté, le camarade qui va se mettre dans ouap. Ah ben la voiture, mais la voiture t'as besoin de quoi? Tu peux t'as besoin de bien mon aké nanzela. Aké quoi? Tu caille na gare, bande konama. Si on tourne ça sous bol à monter. Eh, tu mets n'importe mani na quoi? T'as besoin de voiture, na na moni papa mon nanzela. Na koko mema été papa bien boule zobeta. Na koko aider papa anate. Si le quoi na zamo asalibal. Si on a aidé papa mogo. Eh, comment se quoi? Comment ya asamo mobile naie? Bande ko tout ce que wana. Tout ce que acte wana. Ndeko na ngai na kote li mama ote na kote li bango mi balete eseneli nde na take mingi mama o simba ki kamera ba semeki mingi ba lingaka ba semeki na bango te ba semeki mingi ba zo baby sa mabala ba ndeko na bango ba ndeko bo lingaka baby sa mabala ba ndeko na bino oko bala ndeko oko bala ndeko na yote sa maka mingi na ba freak tozo mona moto tika ba ndeko na biso ba libre ngai mama ni na za ba ndeko na mi bal ba ola ndanga na kote ka vie privée ba ndeko na mi bal te Nana ba ndeko na mi bal baza na Londres, ba ndeko na mi bal baza partout na kote ka vie privée na bangote. Nana nazara na vandi fon ndeko na mobile, yem kwa benga nga na telephone. Aba ete ta mwasi nga sali boy boy. Nana koswa nan ndeko na mobile. Na koswa nan mwasi wana ton ndeko na nga lingaki. Nana koswa nan ndeko na mobile, po zan ndeko na ngaye. Suki nana poso swa nan semeki nana. Na koswa nan semeki nana pa abiso mi bal na kupesa ye conseil. Na baso kozo nyoko la ndeko na mobile, oko mwona mutu na ngaye. Oko mwona ngaye. Nako gangi la nende kwa nangaye ya mobali nako gangi la semeki nanga plasa prive. Nako ya publiki tanaba nako sambu sa ndeko nanga mobali ba ndeko nangaye. Ba ati otoba nga kandanza mbezo sungate. Toli nga ba semeki na biso. Toli nga ba mpo ba na baza na kati. Semeki na yo aza enemi na yote. Semeki na yo aza mbanda na yote. Semeki na yo esengeli ozwa semeki na olo nenge ndeko na yo amuwa se azali. Semeki na yo mobali zwa ilokola ndeko na mobali azali. Ba acte roba ndeko na to banga kananza mbe sungite e sungite ko tel ozo sambusa mutu po omonye na voiture omonye mutakalate omonye na kat hotel te omonye bango balata bilamba me oba ndiko ganga asaka ndumba asaka boy na kangie bandeko na ngai selon ngai mama niki na biete to banga kananza mbe ba mama bino pe bo juger a vous les claviers ba mama nyo so bolandinga na pesi bino de gros bisou misapi na bino ba mama boko ma ba clavier na bino vraiment bino boko juger na vidéo po ba oba sa ba acte o esungite tant que ton ba vie privée na biso to za ba semeki na biso et tant que bana bazana kati to benga na kato so na privé to me ma en public te tant que zo me ma semeki na en public ozo me ma vie a famille na bino en public et la si yo za mute ma mabe po zo linga osa ma be na kati wana o mwana ngo osa ma be te ngo zo benga tu so ma be bokota ye na pesi bino po bo sa lo lenge bolingi nde kwa ngo bala za na danger nzamba ba te lai ba ndo nusu bolandi ngai nzamba bomba bino na pesi bino de gros bisous bye bye to passer ma journée malade bye bye ciao.